Kanini. Souci na za fene ke liboso batamite malamu baya pour soutenir ce beau temps pour le tout ça minene na vie. Patrick akoma andi. Na kokoma na nga ezaki papa na nga akufa. So tant de mal banda. So to koma bakamadi na ngo usko wazanga. Tama bimisi nga libanda wo. Ngapena na yaba libanda ti. Wamuta musanga ti na eba kisha sendizala. So tong na ndo tambola jumsu yo mabutu makasi. Ali bayamo landa biso. So nga police mo bamuna bakadenga na butu. Ba sisoka tazaki de personnes ba sisoka. Bozela ati colonel mo boya apport qu'il y a une solution. So tong waninga bakimi la police na vandi pour te zagi des personnes te vendre ti déjà pour nier sur ce bamakasi al colonel Anton aya asi ce que tout ma vie na affaire sociale na komi zagi da ba déjà natamboka ba mama kasi e plame natamboka ba ko tika ngai. Et papa m'a ben nama social ya kotikanga na tamba pa biso na na commune ba commune kombo na ngai akoma tuna ba question uta wa ba kunata na bana otamboka ni baba mama biso akufa na mboka na kala papa biso ana Kinshasa papa yo kufa. Ya pa yo kufa tika na moko comme la nanti to me to koki ko bima kaka boete ndenge to yaki to bima bongo to ye na cadre ya chaîne biso na lobaki na annonce nanga na cadre ya News Télévision to yaki kotala bino na mwa mukie oyo to zaki na onde to sepela ki to partager ngo pe na bino papa enveloppe yango yo mukie zane ko aider pe bana ndenge zala kaka. Mais tokoya lisusu ezambala ya suka te tokoya isoko visiter bino ata na cadre ya chaîne te na cadre na nga na yebisa déjà na bandoya o eza na cadre ya chaîne pe to bandoya nzambe ka ndenga to sunga biso Isaac News Télévision l'homme simple José Young Parkinson Mabian lié l'image il y a un temps pour toutes les choses dans ce monde. Sosolam, yeah, Sosolam, Voilà, merci beaucoup Balandia, News TV, Balandia Jules, la chamade de la presse. Merci pour la confiance, pour la fidélité, pour continuer, couper sa biso toujours. En retour, tant on a kana lobana bino kaba merci, na pe sarabino ba mbote partout vraiment bozali, bo s'abonner émission. Et bon s'abonner à la chaîne Bisso, bon aimer et puis bon partager émission et ça la Bisso vraiment bien parce que bah commentaire nabino, bah partage nabino et ont contribué un plus la chaîne Bisso en tout cas, bah abonné fidèle na pesi bino vraiment merci bah maman nyo surtout na souhaité bino bah bonne fête à bah maman a souhaité maman Karine Louta na souhaité na la grande chérie Vicky Sifanakat à Dubaï na souhaité na Babi Mandala na souhaité na baninga na nganyo surtout bah bonne fête à bah maman Karandenge Zalaka na cadre lelo ya orphelinat toye ko assister orphelinat na biso les bons samaritains balobi bolia na ba oyo bazolela ba o bazolela bolela na bango ba o bazo sepia bo sepia na bango sko biso lelo na kati ya News Télévision to kiti na les bons samaritains awa eza orphelinat et kamba me papa Jorma toye kotala bango na cadre ya chaîne toye visite donc ba o nyo surtout bolanda biso vraiment bolanda biso de début jusqu'à la fin. Et ça a vraiment bien so bien pour sali art au biso vraiment to sali na kati orphelin oyo to sunga ba orphelin to zana bango elongo to yoka bango ndenge ba koloba to kokuta pe na papa John Maye moko akambaka orphelin les bons samaritains a ko expliquer biso ba conditions de vivre na bango vraiment to za la scotcher branché na kati News TV to kutani sima. Bonjour. Bonjour les enfants.
Papa Jorma, bonjour. Bonjour maman. Kala Kala pena makasi. Biso pe to sepeli komono su journal lelo. Maman a pena sepe vraiment koya kokuta na bino lelo, ça fait longtemps vraiment. Bonne innocente. Vraiment azobatela. To kabwana ki na année passée mais lelo Zamba sungi to kotimbula sika to kutani so. Bonne santé. Te Zamba vraiment azobatela par la grâce de Dieu. Biso nyonso toza bien na bana nyonso. Bana nyonso na moni bana babaki sami Babaki c'est vraiment ebelé, babaki c'est peu ebelé makasi. Babaki sami ebelé bo. Baki otika bango to mo kenda lo kabango de sous comme d'habitude. Non, biso na orphelinat les bons samaritains tokenda ko luka bana te. Mingi na nzela l'état nde tozora bana na nzela et affaires sociales. Pe na batu musu bayebi ki orphelinat ezaka na avenue Pote numéro 46 na Kingabwa, orphelinat les bons samaritains. Nous sommes ça musika moni orphelin to orpheline moko boye aola na balabala zo souffrir azol orphelinat moni bayaka na bango awa. Mais so mutayene bongo tozwaka ye tomemi na commune po basala document pour mwana kota awa. Pour mwana kota po basala document. Mais yo moko soki otambo na nzela okutani na bango ozwaka te sans ni na l'état permission l'état. So na kuta na bango lokwa na zana mikanda nyonso orphelinat mikanda l'état na ozwa mais na oyani na centre te. Fona lekana na commune na bureau ya affaires sociales pour basala document pour mwana kota awa. Konde ba traitera bana oyo bandoki na nzela sipozo kutani na eboye tango ozwaka bango banga na ote o traiter bango bandoki nde batu baloba te bon bato ba traiter bana bandoki ta musu bango musu baza bandoki bango moko parce que nde bano baza boye so yoki ba histoire bana oyo oba musu habite ngaba kanga ndoki ngaba bena muyibi ngaba bena za boye baboye na famille parce que papa kufa mama kufa babwaki mwana. Mais biso tozi bana toza basela nzambe toza bato to priaka bato to bondelaka. Oui eza na bana musupi bazaka pe aza misala mabe. Mais majorité ya bana o bayaka pe na balabala za kaka ba nyokolier torture leki abimi na balabala parce que bato wana ba mutima te baza ba parents na été. C'est ça ba nyokoli mwana. Tant musuza na mwana ndeko no akufa tikela yo na mwana na ona ndako. Mwana ayibi mbongo. Loko oza na mwana mo bokolaka na ndako aza mwana ote okangamelika ayeke ye muta yibi mbongo wana omoni kobeta konyokola c'est ça moi que mwana muso mwana kokine te abina balabala tango pa komi fazer amoke vie ki fazer azokoka te akomi koluka orphelinat ndo moni ba kotikela biso bon mais tant biso zwaka bango tozo ko encadrer bana ozoma ke mwana azanga ka affection ba parents azangi muto ko encadrer famille bolingo ezate muto azotala bana na ye c'est ça ozoma ke bana ba obima mais pona kobanga ke ndoki biso banga ati mais na moni pe ba mikolo bazangi à part bana ba mikolo pe baza raison na bango ezani. Bon raison abano bakoli baza bana parce que biso tozaka ba magie ate toza toujours ba mineur eza bana musu bayaki ta musu na moins 13 ans akoli awa tomoni pe akokisi moi 17 ans 16 ans na kati orphelinat. Raison na bango ezaki liwa ba parents musando vana mama leki comportement mabe azoni okola mwana ti atali kolesa mwana bo abengani mwana se trouvé na balabala mwana kokite akimi na bureau affaires sociales ba ko senga biso so to kozo mwana mo total pe kaza mwana aza na avenir aza pe na besoin atanga ayeba nzambe parce que na balabala moi mwana tanga ezati na balabala moi mwana kinda te église ezati parce que c'est bizarre sukolaka te libanda koliani na pasi do ataza ye muyibi ta ko koma muyibi à cause de la souffrance de moni ke tokangaka motema te ya kotika bana balabala nde tozwaka bango po baya na orphelinat po nzamba kokisa wa bongisa po na bango. Pardon, nazoni simaka makanisi na yo to zwa likanisi oyo ta ko berger bana o baza ya yo c'est facile c'est pas facile ta ko zwa vraiment bana boye pour encadrer bango na yebi ke yo boleka na nzela na bango se retrouver dans orphelinat yango ko kanisi ba oyo to ndeni. Bon ngai nalinga na nzela na bango mais ngai na se retrouver na orphelinat te ngai siko na se retrouver na église
Donc nga na ba moment pasi na kolela nga na église mais na santa douleur wana nga na kufelaki te ke papa na mama na kufelaki kaka papa wana naza na ba 7 ans wana papa kufi donc namona vraiment pasi bokie koto yo toke pa mama leki oka mkonsu mama esimino ke ote babi to longwa bokumbi biloko na bandeko na nga tosimisa toke kote mosusu kote tokende lisusu ote koto lisusu bola na salon bino nyonso te bolongo mais ma papa biso azali na lupango na ye mais baséparation wana papa ye kokufa lisusu esalaki totelengana vraiment nde na age ya mokie lokola nazalaki motu mona bandaki kobondela nde nayebisaki nzambe soki akopermettre nga na koli nako mokolo na kobanda kosunga bato lokola bano bazoniokwama bato baza na bato te donc na kosunga bombe ntango na ndo nasalaki ve wana nazalaki na ba age ya ba 9 ans wana na obanga na okanisa lokola na kokufa lokola na kozala faze donc na ndo linga te ke nazala faze na ndo linga pe te nazala mutu mo azanga ntina na mokili donc ndo linga nzambe apesa nga valeur mais po apesa nga valeur ndo mwaka soki nzambe apesa nga valeur ata mosu apeyanga te soki nzambe epambolanga ata mosu apambolanga te lokwa tondoka mpe bamateya toza mwana mokie parce que bana bakeseni eza na mwana mosusu aza mwana mokie mais so ozoteya ye azokipango te azomona yango bongo mais eza na mwana mosusu aza mwana mokie akoza na 8 ans so ozoteya azoconsidere yango mpe azosalela yango soko nga nazalaki na arrangea bana oyo soki oteyi likambo akangi yango na motu mpe aluki kosalela yango yango wana na 9 wana wana loka bahistoire bazoteya okoti mpe eglize oki bazoteya histoire ana asalaki ve nga mpe nasala ve donc nasalaki ve ya kosunga nasalaki ve mo mpe na angle ya église wana soki nabetela yango motu te ezaka mokolo na okokisa yango nde bato bayebaki nasalaki mpe ve boye parce que wana eza tosolelaka na nzambe donc bave wana nde nasalaki yango epermetaki ke na nzambe epasunga nga nazala nde naza boye ntango namoni ke nazwi mwa possibilité ya moke ya bino mpona kipe siko makambo na bandeki koloba malgré tout non tokokisi nyonso te bon mpona kobokola bana oyo ya liboso na esaka bato eza na grâce ce n'est pas facile koliesa 49 enfants na bébé boye eza pasi makasi parce que pamba namona motu mosusu na bana 5 na ndako azodeklare ke tolala nzala mais baza 5 siko bana baza ebele boye na maladi na baklasse donc ya liboso so na biba effort ya liboso eza nanu nzambe ya liboso eza nzambe mais ya mibale eza mpe volonté ya yo moko kola eloko donc nasalaka effort wana ya kozwa mbongo na nga nyonso naganiaka na mosala nzambe natia na disposition ya bana oui eza prophète à part wana naza na mwa baactivité mike tosalaka ofungoli mwa eloko moko boye ekotisaka mwa implice po ozanga eloko te tosalaka yango à part baactivité wana mo ezaka mwa motu mwa kende voya esombelanga ata mwa basaki ya makala ya yelanga so esaliki na mosala nanga nazwi te nake kuna nake kozwa po epermettre kaka bana bavivre donc tosala befoi à part wana eza na bandeko mosusu batinda bilo nde namoni boye na biloko boye nde namoni chaîne ekaniseli bana bazwa loso bazwa spaghetti jus sukali c'est ça nde mpe bato mosusu basaka na nzela mpe ya bato ezopermettre biso mpe tofonctionner mais eza na période mosusu bokovanda mpe boye 1 mois bomoni ata motu te siko 1 mois epai na biso par jour fo bodepense mbongo ebele kobanda ntongo ti pokwa po saki ya loso mwa ya 25 kilo boye bana balia yango 2 jours mpo nga na kalkila babibundela loso ekotaka 40 kopo so balambi 20 lelo balambi 20 lobi donc esili donc oui naza na mwasi maman
Quand vous avez les camissiers, venez à nous signer ya kosunga bafele osunga batuto bazo souffrir na sa moyo madame na yo aloba na yo ni conseil ni apesa kayo bon tanga yi na sala ki vi wana tozai na iti wana zai mona muke na zai na ba 9 ans mais na zai na muto ya ko bloquer loko na zo bisa nzambe parce que nzamba za muninga na biso te oyebisi likambo na tongo na pokwa o changer na yo non akobotolo pe o apesa yo na maboko bon na saki viana na zena mwana muke mine na âge moki mutako sa vete mais na ko bangela vie na makamna ndeko mona na bomo inanga ndiseleke na sala viana oui yekuta accompagner nga na musalo ni bandeli uta na banda musalo to zaida na ye andima ko se sacrifier ko lala kawa ko sunga bana donc avant kutu ba maman balambela bana bazala donc yimta seki maman ando lambela bana maman zo sukola bana maman zo kipe bana donc yimta ndeko sala nyoso vraiment aza mutu moko accompagner vision oyo à travers na épée et c'est qui na réussir na projet oyo siko projet nous allons ndenge oboko la supposons yozate na nos charge na bango les projets nous allons na bango bon projet on a non liko na bango na lukana pesa bango bilo mibale ya liboso na lingaka bayeba nzambe ya mibale linga batanga mwana nyonso ata diplômé kaka asimba ta papier wana et permettre un jour bakozo epona mona ata muta sécurité fa ba okoma ngai ba otanga po muta kota ki akoma kombo na ye abimaki c'est ça tulinga totangisa bango nanu bayeba nzambe pe nazaka na besoin bango bano baza batu minene donc baza teke batu mo boye o kaka batu bazanga tina non baza batu bakoza ba cadre lobby na ba société baza batu bako diriger ta mboka na biso so ba konzi ba bimata 4 so ba docteur ba bimata 3 so ba chantre ba bima donc soué na ngeza ke bano baza pena batu minene parmi bana oyo o benjara a aussi obimisa pe ko bala a voyager a kenda quelque part donc a comment la bandenge na quoi te bon non to komi na niveau na terre comme ça moi na mon ba voyager bon to ki donc to ko la 4 ans déjà il a balamba baza payer balamba na cadre bon ba balambara bazana ba montamo za motivation parce que so bo pesa bango loté na za sire o lamuka na tongo luka muto mona mututé okuta bango so ba kimi na bango donc tout ça qui est fort wana pour bana baza soin bana balia PR moi malamu faut moi balamba bazala donc to futara bango mais salaire était besoin na binga ngo prime pour encourager bango yango wana so pe mutamutema malamu azali amoni ka ko soutenir biso pe na ndenge ya ko sunga ba mamo balambaka na ba papu baza na porte ba sa sécurité pour bébé bazali bana mike bazali bango nyonso fo futa bango te bébé azaye moko bébé a se retrouver ba sundula ki na hôpital ba boaka ki ba sundele na hôpital nde lokola orphelinat na biso pe bani mwa na bato koto na Kinshasa nde bayaki olakisa bango place na bato affaire sociale nde bayotika bebe awa oui aroxy 3 mois toujours que bébé une semaine mais le lois en 3 mois mais faut on salaire pas comme en 3 mois mais qui est cher na beaucoup la moindre bon ben faut tout ça là bon ezaki donc toza na mbonga pantalon ndimi ou la tata pantalon nzuluka mais sincèrement na zo France il est amila donc comme soupe bo sacrifier pe bayana et au moins pena ke mbongo ezati et si bayana bon pena lelo na bino na bébé na ola lanza
Madame Bouboula Lanzala, bébé Amela, poto là, la demande à les au coup fapam. Ndomoni, tout ça la peine fort pour naïe makasi. Donc, na kondi matin nanda pour nanger le petit calate, bébé en azanga milikité. Oui, bana bolingo, mais ba. Bon, baza bana tabaza bana papa moko soigné zalaga. Moi yana leki mo bitumba. Soto bi ba bundate wana pena to kosi. Parce que quoi baza bana mo makele les alaka. Moi mo pe ba soigné kolobisa ngate apo koti ba mi bale ba vandi suba solo la. On met tout ça bon comment? Quand ça là bon na benga bango na pesa bon conseil mingi to so bon na nzela parole de Dieu bandi ko tali sa bon nzamba lingi boité lokwa baba mike ekota na mitu na bango ndesala ke baza binemite baza l'ensemble ba ko swana na bango miti muke mais après accompagne qui na sali mabe abengi muninga ni bavandi ba continuer na bango parce que bon ba comme famille mon bon za famille les bons samaritains. Famille des bons samedis, papa bon oui. Et arrive à paix, il y a un allée qui va se retrouver ici comme a. Oui, Bazali. Lokola Amos wala liwana. Mbal wala li. Mona ndeko moka yawa. Oka pe tulisa ba image ndebo ba balance ba image we. Aya mwana moko azaki abiki amwana na ye. Ngasko nazani lugu mote la 5 za mwana. Pe awa biso soko ye ki mwana na to pesa mwana te. Pour biso to zande borfele. Fozonga na affaire sociale ba komemo tina tribunal l'enfant à partir à kuna o jitfio o se défendre que mwana za yo. Soki kuna bandimi ba osela nga mukanda ya retrait. Mukanda wana document na songa na jongo na libé mwana na osenga kutata 50 francs. Parce que moi na zane na ba parents biso to bokola ba te pour bafuta biso ndeti ndeko wana zaki policier tanga ya kiawa yekuta ndoko banga banga o mwana nga mwasi na nga mutu anegisha ki mwana secrétaire balabala lokola affaire sociale ko tika mwana ngo awa ndene seke non to pesa mana te zonga na affaire sociale yebisa bango na za policier na za boy ya kulika ba policier te expliquer mo ke na za nde papa ya mwana wana bango boye banu su bo salonini boswana bon tanga kende kuna basololaki bango bayebisi ki fonga na taxi afuta mais to boye ki na biso osenga ni 50 francs to zo ki na biso te quelque chose après ça a été bon après ça a été parce que ça a été né loté ça a été né loté mais et l'autre c'est peut-être moi qui na bolinga mwana ezaki ni mwasi nde na ebite so mwasi na mutabota mwana ngoso kindengeni eza mama mususu mwita mususu mama mbanda otikela ki mwana azwi mwana na absence ya mobali abwaki ni mwana nde yemo ko tangu ya ye tena bolinga mwana ayaki ayino ayato 3 fois mobimba azolingo ki na affaire sociale ngam nesi ape okomona te ona peso combien ngabi ko ba pesa kelo te zonga na l'état pesenga mukanda ya mwana na côté no fena asapi mukanda mwana na zobima isili à part wana to mona pesa na ngote ndio ozwaka bana boy ou même na musala ezara ba jubino et comme na maman non to zo iso ba kite ba foki et éviter soki yo posto parano to ozwaka bon souci ya rozwa ezali mais espace pesa mukie na nombre pena to komi nango eza nombre mo photo tcha pinda limite parce que par rapport à ba condition bana ba vivre ba wala na ba condition bien te ba mbete za pinda li société oui to foutela omoni to zo ikuli kanisi ya ko lancer achat parcelle na batune sanité mo malam to contribuer ata mukie borfele bazwa lupango yana be borfele bazwa lupango parce que so bazwi lupango nzamba kozanga te kopambola biso ekoza un jour nga na kufi mais so bana lupango kufa te fo simba nzete so même nzamba osebia te malgré ozana moto lokola beba boye so babwaki bino na ye libanda eza pasi
yango wana omoni na miso toza na opération moko oyo mobali aza mwana mobali donc tolancer opération ya achat parcelle donc tout le monde akoki kobenga biso mpona kosunga so mpo omoni koza na makoki ebele parce que namonaka bato emotala te soki motu oyo akende kokaba $100,000 place bo motu akabi $10,000 motu akabi motu mosu aza na lupango nde namona lupango moko boye tala lupango monene ko nango aza nde na mbongo ebele azwaka jeune garçon mo amelaka badiambe ebele ayebise vandano abatela porte so jeune wana azalaka wana magete nomela badiambe mena wala na bacondition abe koleka bino nyonso ndako monene bachambre ebele ntongo namoni jeune wana sololi na ye explike ngo te ko lupango oyo aza na Lubumbashi ana mbongo ebele ndatianga ana vandana nanga mais so nakoti locataire akobomanga parce que lupango ne opo bofutela eza mbongo ebele so natali ke moto aza na lupango ya bien oyo ndeti bana boye bazangi place ya kovanda mais ndimi azwani kaka motu moko oyo kuta waluka ne place ya kolala te mapesi ye avanda ne kaka na kati wana ye moko atia mpe locataire te donc avandaka ne wana aza ne kaka ye moko ye kuta bisoki kutu ezali bongo te ndeti bino bato bofeli na boye nakondima oye na bana nyonso tovanda na kati so eza ya ngai ye motu bafingeke motu abakwiti motu abadiamba mais azo raisonne ayebisinga alobi ke papa so lupango eza yanga ata babaki namelaka badiamba nafingaka bato me ngai nayebisa bino boya na bana na bino ofelina tovanda ngai nazwanaka chambre emona avanda bo bavanda bango ofele noko eza yanga te moye napesa bino bovanda eza te natala place wana na lula na biso bana kovanda place oyo otali lopango clôturé otali ndako batonga mpena ndako grave confort makasi donc makasi mpenda ye wabisinga apofuta ba 1000 eza nango mpe kaka na limité awa donc naokaki motema mpasi parce que nalulaki place ya bo bana bo bavanda yabisinga biso mpena eza yanga kaka na minitio ni papier boye na bango bakoti na pesi bango quelque chambre lipongo eza monene bana bandi ovanda na tena bi ndeko kuta azomela masanga azomela diamba azolangwa moko akwei na terrasse mais azo raisonner ke faut asunga borfelin question na ngai esuki eza kaka mpona bato bayaka koadopte bana est-ce que déjà baya fait ana les bons samaritains pour l'adoption ana posa moi d'ailleurs pas adopter est-ce que on dit ma bon biso ana les bons samaritains tous na vision ana te ba kopesa bana ba adoptation ba adopter bana surtout nde l'état na biso aboya ba adoptation internationale ba retango malgré tout bato mosusu nayebi te so basalaka yango so basalaka yango te mais biso non tosala yango te topensaka mpe nango souci na biso ezaki mwana kola akoma autonome amisunga ye moko mais ke topesa bana na adoptation ndeti bana bo na médecin na bango makasi na médecin na bango molinga bango makasi moesko ndeti bahistoire bana mosusu na landi nomaki mwana baadoptaki quelque part après babwaki na bango donc baadoptation tobangi nga na bangela yango makasi bazo moko benga mwana moko babilo bezana bazwa ba image oko benga mwana moko tozwa ye mo interview explication de nya se retrouver ah ouais, c'est possible oui c'est possible Patrick Namsa Patrick Boni bien oui banga lisusu na eba oui banga toyaka moko mususu atozwa kwa polo baka na bijugo wa sa émission koli ajo maboko la bino bien na moni santé okoli posa no eza nini susi no eza kanini susi na za ya fene ke liboso batamita malamu baya apo soutenir biso totanga polo toza minene na vie Patrick akoma andi na kokoma na nga ezaki papa na nga akufa so tante mali banda so to koma bakamadi na mo bosko bazanga to babimisi nga libanda wo nga pena na ba libanda te
bamotambusa ngai ti nayeba Kinshasa ndezala so ntango nando tambola nju mosusu eoma butu makasi ali baomolanda biso so nga bapolisier mo bamona bakade nga na butu bayesi soki tozalaki de personnes bayesi soki bozela ati colonel mo boya apoluka bino solution so ntango baninga bakimi nga la police ezwi nga navandi po tozalaki de personnes tovandi ati deja pongi esi biso bya makasi ali colonel antongo aya ayesi soki tomema bino na nio na affaire sociale na komi ezalaki de ba 10 heures juste siko po basoda bimisa mbongo bapia biso basoda babiba na mbongo ali colonel anazwi biso ye moti na nio na komi na nio na limete tovanda una samedi dimanche lundi so ntango batakomi baye toexplike bango nde basala biso mikanda nyonso yango nde toya vraiment moi qu'on a continué te passer un moment au da douleur na motema tant que maman babilo abo ezo ça vraiment passé papa dit on m'a le bano ezani na bateau tout balande biso de partout bon c'est là qui batno so bazolanda biso vraiment ba soutenir bana no qui passe tant bano ba loba na linga te babeta masolo wana vraiment ça va passer makasi mwana yakina papa na ye mama kufi na mboka kuna Kinshasa papa pa kufi yaya kufi aza na âge moko boye donc akoko misunga te donc ça biso pasi makasi yango wana bandeko nyonso wana bosoutenir bana oyo mpe tolanse pendant achat parcelle eza na bana ebele balibanda espace ezoboma biso mpona bana place ya kovanda bosoutenir biso bano bazwa esika nzambe akopambola bino kaka kolia ya bana bazolia na difficulté c'est ça tolingi tolongola ta charge ya place ya kovanda yango wana moke na yo wana tokokosanisa malema bakiso motema malamu tosoutenir bana bazwa place nzambe akozanga te kopambola biso akozanga te kosala biso bolamu vraiment bosunga bana au moins surtout kati bana batika koloba parce que so bana bandi oloba mingi c'est que émission est de so bien te ata yo ponto la ndongo bana bela et ça la c'est ça kati bana baloba sauté zamba pambola bino merci beaucoup à visiter bino kaka la émission oyo zamba kanisi merci beaucoup la Medi bonjour Azana et pas non. Tu as bien entendu sa chaîne et News Télévision. Tu as aussi retrouvé Natamboka. Maman kasi ya plame. Natamboka ba kotika ngai. Et papa mabe na ma sociale ya kotika nga. Natamboka pa biso nakena na commune. Ba commune kombo na ngai. Akuma tuna ba kesa uta wa ba punata na bana otamboka baba mama bisa akufa na mboka na yakala papa biso ana Kinshasa papa yo kufa ya pa yo kufa tika na moko akomola na nzela après papa mama na kutu papa na yo zwanga tuni mwana ola ana bana bana bi papa bisona mama bisa bakufa na ya ba ene spiritual bakufa na bi famille papa na mama te ba ona so na bango te ba mo papa na yo zonga ke na nani na commune mususu ezala bikota ya koto akina kuna kwa alibi bakoma tuna mpe ba question bakomina na baboyi abe bakina na commune oyo ezala na Kinshasa bikota mbele kuna na bikota 11e surtout comprendre papa maman kufa na mboka papa elu Kinshasa à partir de Kinshasa papa maman na yaya na papa bakufi de ko se retrouver en enfer les a bonté les a passé merci
Bajome tokoki kobima kaka boye te ndenge toyaki tobima bongo toye na cadre ya chaîne ya biso na lobaki na annonce na nga na cadre ya Inews Télévision toyaki kotala bino na mwa mokie oyo tozalaki na onde tosepelaki topartage yango mpe na bino parce que moto malamu bayebaka ye kaka na kosekisa te bayebaka ye pete na ntango ya bisengo te bayebaka ye na ntango ya pasi ntango oza na pasi moninga ye kosoutenir yo nde tolobaka kaka tolela na baoyo bazolela tosepela na baoyo bazosepela biso sikoyo na cadre ya Inews Télévision toye mpe kosepela na bino kaka na nini na chaîne na biso vraiment po eza merci na biso topesi bino vraiment nzamba pambola bino akanisila bino ebele na oyo bopesi bana parce que bopesi bango esengo bana bazwa ya kolia nayebi ke nzambe ya borfelin akotika bino te nzambe wana asala bino bolamu apesa bino mpena ebele yango bachaîne mosusu bosala mpe boye kovisite borfelin kotika eloko lokola mama Julia aye kosala nzambe akozanga te kovisite bino nzambe apambola chaîne na biso oyo ezosoutenir bana nzambe aliboso te boya vraiment nkolo apambola bino apambola mpe bato bazosoutenir bino bato bazala na ngambo na bino koyede bino tika bolamu ya nzambe ezala likolo na bango amen papa enveloppe yango oyo mokie eza ne koyede mpe bana ndenge ezalaka kaka mais tokoya lisusu eza mbala ya suka te tokoya iso kovisite bino ata na cadre ya chaîne te na cadre na nga nayebisa oyo deja na bandoya oyo eza na cadre ya chaîne mpe to bandoya nzambe ka ndenge azosunga biso mokie to bandoya akabola na bino parce que kosunga baorphelin kosunga bato bazangi eza kolona likolo ya zelo eza kolona likolo ya mabanga te yana esika mosusu okoki kosunga donc place wana kutu okanisi kende na pesi boye na kozwa ebele obukino ebele te parce que oyebaki kosunga te exemple oyo tosali oyo ete ya bato balonaka vraimen na mabanga kolona na zelo nde yango oyo kolia na baoyo bazangi vraiment eza vraiment bien tosepeli vraiment tokutani ka mbala nsima nde na lobaki Isaac News Télévision, l'homme simple, José Young, Parkinson Mabian, vie et l'image. Il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. So long, yeah, so long,